Coucou, j'espère que vous avez bien sûr, vous avez bien, bien tassi de bundes. Likez, partagez la vidéo, likez. Bande comme Rambeza ya Koyinda. Oezali, ba fan ya Gomez. Nde ba ofinga si la na el mpobo landa. Na kini kuna ba sele epe deja groupe na e, ba soute na kaye. Ndenge ya sala rasoui kuna na Nigeria. En plus, bande kunanga oya pas ya grave ezali ke. Ba fi musu bazaki na kati kuna ba posa ki sila jour anniversaire na ye ba fingi na ba fi wana. Bo yo kape témoignage ya ba fi wana o ba fingi bango parce que ba poste sila ba bengani bona groupe et pa ya Gomez. To Gomez nika na expliquer no ke ya bandara ba kanda na ye kala. Bo yo kabino moro ba fan ya Gomez ndenge ba so soli sila. Non. Wana iza ko finga ba nike na ninyuka. Wana ba fan ya kinye. Ba sa ele mbe mwa groupe eh. Aza pina mwa group na ndenge ka sala ba mwa ba film ene na Nigeria kuna babaki basali group po ba soutena kae magetu to ye ba ki ete me azali na group na e après na suka boyo ka pe explication ya ba fio bazaki na group quelques fio na fimo ko yo aposa ki sila ndenge ba finga ki e boyo ka explication na e me to landa nanu ma finga o ba fingi sila après to yo ka fio na na suka to leka finga mabongo ndenge babengi bino ba infiltré bon nga ki fan ya Gomez attends que moi na mboka a retourner ba film di banda mboka na groupe avant que tu ba ko tsanga na groupe ya Gomez banda ko soutenir Gomez ayo créer groupe to ko tipe na groupe. Mais le début à groupe, et qui n'ont bien ambiance à groupe, n'est pas là. Par contre, on va tout perdre dans le temps à Malangote, tout ça qui n'a pas bien. Le 26 janvier, on a bon le téléphone. Et ça, là, qu'on a participé sur le groupe T. On a eu le téléphone, avant de le téléphone, on
na komela ki mama moko aza parmi ba partout bureau ya Gomez. Gomez wa posta mama ngoti mingi. Na bise mama tala bo premier na la téléphone té so mo na participation na na ba na groupe. Ne mama ko bio mikolo to ana to ki so ki to ana réunion deuxième rendez-vous na biso to bon sa pe ba 5000 francs. Donc au tel soit disant moto a fingi nga mbwa fingi nga mbwa ko ya li ki mbwa li kelemba yo ba kené ko tel le soit ba ba opéra ki moto a fingi nga mbwa na ba audio ngi na yo comprendre na yo yo ka ko voler si ko na comprendre vo na ye ta on yo ki yo ki ba voice a ou ndé nga na bi OK so na 8 ans na ya bicyclette to sa réunion oh na yo zo téléphone na monaka ba ba kosa ba zo sa ba on appelle na groupe mama nga pena tika na nga dona bima ki na nga na groupe ya Gomez mais akoko lingi to ba ndo tanga ka ba kombo ni ya ofinga zo tinda ba meme na ba commentaire ba finga to e bima ka bongo o eloko Gomez a ngo shuwa na ti nde ni telephone na mu ba zo sa nga ti nga pena tika na nga na ki ba ti mais na ba le ko soutenir ka Gomez on a zo soutenir ye kaka. Puis là, on écoute, on partage, on partage. On nous connaît Instagram, on a les gars qui sont abonnés. On a moi quand on a eu des stars. Mais Instagram, on a les gars qui sont abonnés. On a YouTube, on a comment, on a TikTok, on a les gars qui sont abonnés. Après, on a to solali en privé ah er moko mwana so bokomi na poko bi ay ay groupe ngon dire ba imature bazakuna no lingala bimana ngai tala makambo ko ebo mwana transmettre nga ba biloko ya bango ya groupe bazo bala bango ya ba groupe Gomez ano na ba langage mapé ezaka biso di batolo nga ba singa biso très impoli aza hypocrite wana olo bango eza na fi moko alongwa afinga meme Gomez ndakuna bango ba finga Gomez na yebite so ba poka na bungsa telephone si tuna tanga bimisa ba audio wana fi wana finga Gomez a reponde mapi eya so na fi mususu la fi mususu pe susu alongwa likola butelo mo Gomez alobaki fi wana akorjaka Gomez aladi meme Gomez na privé Gomez a boya pako ba retira ku fi wana ba boya ko zungse meme na groupe ba makambozo ba biso tanda supporter. Le jour où l'anniversaire a si la maman a dit que nous allons soutenir yeka tant que moi n'ambo kabomoni a zo trafiqué bien ba vidéo na ba tchukuri. Qu'est-ce que toi moni ke moi n'ambo ka ke Nigeria non? Toi si c'est ko soutenir yé fierté ka yambo ka ne zali ba bende la Congo et tombe makaka. Na ndenge mo boya bien ya ndenge mo ya ba congolais ka ande to zala ka bende le tombe makaka. À Kanye, on doit nous soutenir, mais en tout cas, vraiment, ils appellent. Le jour où l'anniversaire, Mega nanga star nanga na poste sila soki
Donc,
Gomez ba osala ba faux compte po ba finga kaneti baby make ba baku c'est ça. Quelqu'un présent bango ponga onga na moni ponga na onga na mona onga na tiki onga na oyoka na matoi na ngana onga ya ba ola téléphone. Ngamo na oyoka ti Gomez ba le ko